Bande konanga na pesi bino mbote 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 na kombo na Yesu Masia. Mwana nzambe na bomo ingai mama Adeline na ba obo ebi ingai te. Kombo na nga mama Adeline. Na osa video oyo pona ko partaje mambo nzamba lobaki pe atali saki na ndoto. Ya ona ina partaje ona bande konyo. Soto bonde la sente espia za anabiso. Na komba tata mwana pe amoni monsantu nzambe papa biso na lola. Moza sali kope na sekolo Yesu Masia tope si yo merci, merci, merci. Na soufe de vie toza na ngo na nyo sozo sala kati na biso. Na ngolo sali nga yako sa video o papa to pamboli o to kumisi yo. Po na nyo sosa na bomo ina biso papa. Po na nyo sosa na mokili o. Na mabota na biso na bomo ya bana nzambe nyo sozo sa ya minene. Yako kamo to omona no to omona te papa. Po na mboka kongozo sa ya minene papa. Po na mokili mobimba papa. Ozozo wa kontroli ya nyo so. Ku mama sanjo la manayo. To pambolo to kumisio to bonde libongo na komba tata mwana pe amoni monsantu koloza ananga na video o na osa Saint Esprit accompagner video o papa e koma na mato ya bana ba comprendre loko ni yo ngolo bana bango na tele milio nyo se koko deranger nga eza musika nanga na kombo na Yesu pe na nguya moni monsantu na bonde bon na komba tata pe ya mwana pe ya moni monsantu amen. Bande konyo subolanda anga na pesi bino merci, merci, merci. Zambaza na moko, merci na bande ko bo pata jaka ba video. Merci, merci na bande konyo so oyo bo jwakata na bino kofanda pona kolanda ba video oyo. Nga ina zo koti sa na chaîne oyo nzambe amo na moko ope bo tsaka ba commentaire bo commentaire wana nzamba mo na bino ba obotina nga pe ba video ba audio botinde la ranga nzambe amo na moko Zamba mona moko na moko. Lone na partaje ndoto na lota ki pe makam zamba luba ki na papa Didier. Na ubanda na ndoto na lota ki ndoto na lota ki zaki je kwa les 6 ka ya mwa o tozali les 6 novembre o ka tozali oyo ya 2022 oyo. Na lota ndoto ango na zaki kuna Angleterre na vacances ndesika na kina olote la ndoto ango. Ndoto na ngeza aki boe, na bonde na ngande kato bonde la kanalali, nde na bandiko lota ndoto nzamba zolo bananga, Adeline kende kukuta na namuwa na mwasi oyo. Alexi nga mwa mwasi mwona ke kukuta na nae. Nde na aki kukende pe na kuta na mwa mwasi, na nzamba lobina nga, na tindyo kuta na mwa mwasi oyo po, ati ata provision mwoko te na ndaku na ye. Nga na bia bon, abia tata provision te, menga inzambe, na lingi teni makamu oye, zo ya mwana oye, mwana nga oyo, akuta na ne loko te, na ndaku na ye. Yaona lingi Adeline, yo ede ye, botambola na ye ti na suka, botambola na ye ti atia ba provision, o nga ina senge, o nga na lingi ye atia na ndaku na ye. Nde aipsi nga bongo. Apre na iko kuta na mwa mwa sona tunye nga bi, yo ocha taba provision te na nda kupona mambo ezo ya bakriz admante ezo ya ocha provision te, ye aipsi nga te na cha provision te. Na ipsi eske ba mensaj o nga na pesa ki, o nzamba pesa ki nga na pesa ki bino, o landa ki angoto o landa ki tazo tala nga ka. Nga bi o landa ki angoto o landa ki tazo tala nga, nga bi siko yo. Siko nzamba lobi na nga, azana posa yo fo cha ba provision, na nda kuna ona ede yo ocha ba provision. Nzamba binanga Adeline bobima azwa mbongo bobima bokende atia ba provision de momo sana pa azwi mbongo to bimina ye to bandi ko luka ba biloko ezate na ba magasin bande konanga to koti ba magasin to tambol to tambol to tambol to lembi biloko ezana ngote nga na bandi ka ko loba nga bisiko nga na pesa ki ba message na pesa ki ba to botia ba provision mais o tia kite tala siko nzambe modela zo serenga ke na tambola kana yoti otia ba provision nga siko na zo lemba to tamboli mingi biloko eza te na ba magasin atala nga kanga bile na ndo lo ba botia ba provision boya ki ko tia boyo bosiko nzamba na nga Adeline ko landa wana te ngai nzambe na lingi mwa mwasi oyo asomba ba provision atia ngabi senye meto tamboli biloko ezate na ba magasin nyonso ndabi nanga okay bokende na magasin boyo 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 a directionner biso na magasin moto kenda bi nanga kuna boko somba biloko bande ko nanga toke tokoti na magasin wana toke kokota tukuta na magasin na balongoli ba rayon nyonso balongoli mais pardon ba betager nyonso na magasin balongoli et comme ka sol bo ba pangso ngo kitoko et comme le quoi terrain football magasin na mne super marché comme le quoi terrain football bloko ezate na tuni batu bazala ki wana balata ki batini na bango uniforme ya msala na tuni biloko ezate ba bibloko ezate bo bloko esili to comme na période ya crise alimentaire
nga sko na bi ok tobi ma babi bobi ma na porte yana le temps to ok tobi ma bo nzamba bi na nga deli na kamwe na mutema na nga bi ah nzambe pourquoi ko tinda biso na na magasin obilo ko ezate biloko ezate matini biso alobi ah nde to somba nde ma onto tobi ma nzamba bi deli bobi ma te kende kota gauche kote kuna kende kote kuna omona biloko mo ba bombi kuna ndena kende bona kuti biloko ba bombi mo biloko ebele ba bombi nga na bi oh comment ba ko bomba biloko boy nzamba bi na nga tomboka po batekela bino biloko Nzamba bitomboka na banjo tomboka ngana bi pourquoi bobombi biloko batu bazangi biloko bino bozu biloko bobombi na tomboki na magasin wana bayana bima bima bimoi sani place batu bakota tenga bi eh bobombi biloko boy na zo tomboka ti mukonzi na banga ye wana le raya bima kamye zo leka o te mwa mosoi mona biloko to bombai mukonzi na banga tomboki libango pourquoi boleki se ti kote o kote batu bakrien baleka te Nde mamu ko bango balobi yemu ko mtaleki a to comprendre te nde ni ko taleki koto nde mamu ba ebisiye ba mko na banga bi lokwa zo ganga bo eza mabe po batu msupele ba oyoka ya zo ganga eza mabe makasi ba comprendre ke biso to bombi biloko awa ozomona ba ko ya ko deso de ko sala a c'est mieux lokwa ya monyango boteke la ye kaka somba bi makende nde bande ko yamba tekela inga yone na loba na font la temps parenthèse na kan na font la temps parenthèse mo awa donc na makam susu na ba vina biso omona mutazo tomboka makasi na likambo kanza ke muto azana bonzambete ana saint esprit te pona nya zo me mama kam na kimia te ola me mama na kimia siprier bango asenga bango pardon mais ok ko tomboka msusu za ka saint esprit mutatinda ka tomboka Saint Esprit mtakoki ko sala yo mo po yebite i nga mo nzambe pourquoi na tomboki boy mais oyo ko comprendre te soko tomboka kite solution li kambane nga ezwa mate le yo tomboki yango solution ezwa mi ozomona soka ko zakara pardon bolimbisa boteke la biso po place wana so na senga ka pardon boteke la biso ata muke banga bateke la biso te banga ba bimse biso mbao mais le kwa na bandi ko tomboka ba bi ko tomboka na e ko attirer batu ba ya ko iba mona mosa to tomboke la ni po a obi mapeli banda bandi ko tomboka bandi ko ganga c'est mieux to teke la ye don nzambe a sala kana ba façon e belé o biso batu to ko imagine te muta zo tomboka bo kanza ke muto na zana bo nzambe te ya ngwa zo tomboka ok nzambe muta sali ya tomboka po solution ya bien et puis rapide Et puis solution o a bien e ko zwa male a muto ana ko tomboka. Donc nga na mona ki ona ndoto na nga nzamba tinda ki na tomboka et puis na tomboka ki batekela ki biso biloko to bimi na biloko na chariot na biso biloko to bimi to bandi ko ya nde esika skoyo ndoto ango e ko sauter. Donc a sombi biloko wana. A la presko nga na oyebisa nga na bi OK c'est bon loko la so zwi biloko ça va siko nga na ke na nga nzamba bite a deline. Biloko asombi ezangi eloko moko ya important na kati ya biloko ya sombi wana eloko moko ya makasi ezangi wana fo azala nango ngana bi ezangi ni abiloso et puis fasomba 5 saki ya loso fasomba 5 saki ya loso mwana mwasi o bande konanga loso 5 saki na tani zaki soki biloko toko tana ba magasin loko tana magasin ba otekela ka mutu 1 kilo ya loso so nzamba bi ye faza na 20 kilo 5 sacs il y a 20 kilos deux fois on a 100 kilos il y a l'osso et puis sur son bide on dirait l'osso dans magasin on a magasin à baoboya donc mutazaka na droit il y a 1 kilo il y a l'osso dans un balobi on a des lignes côté kayete ti à consomme 5 sacs il y a l'osso côté kayete ti à consomme 5 sacs il y a l'osso ndé na bandi sous côté moi na moi ça to bandi ko luka l'osso Allez, après, tout le monde a tendance à continuer à biso du sous sur les deline. Zoye boke na magasin wana kuna beaucoup ta loso a consomme 5 sacs ya loso a tiana ndok po ngai nzambe na lingi ye azana 5 sacs ya loso na ndaku nde esika ndo te katana ki na ebite so to zoye 5 sacs ya loso to zoye te mais je crois que to zoye ki po nzambe mtatinda ki biso na magasin wana do na ndoto na nga ona loti bande ko na nga to ko le ya mbulila ya no la ngonde ngini ko ya no la to ko limbo la ya ngonde ngini to ko limbo la ya ngonde ngini selon nga Na moni ke nge lobake, ba message auto pesi pesi, oyo nga personnellement na pesi pesi, po na batu, bolimbisi, po na batu batia ba provision na bandaku na bango, batu ba yoki.
batu msu ba yo ki na ba pe message hein. Bolimbi sipona mon mbebwe bando kauka 20 kauka ona miteli. Nde ya ona ina lobake batu msu pe ba yo ki deja ba message auto pesi pesi mais batien na ba provision te mais baza bana nzambe nzamba na posa batia ba provision donc enge lo banzamba linka kana continuer na continuer na façon yo na lo be likamba utia ba provision na ndap yel boso na ya mwana donc nzamba linga continuer mwana mwasi wana oyo nzamba lo bi mwana mwasi na eza yonde konanga ozolanda nga o na ntile lo tia ba provision te nzamba lingo somba basaki ya loso 5 ou plus nzamba lingo tia ba provision donc deuxièmement ce qui ti lelo biloko ezo zala kaka na ba rayon po nzamba yebi ke bana na ebele non ba tia ba provision te nan ba tia te yango moni azo ti azo sala azo lembisa mwata yango po to tia ba provision zo mona troisièmement ezo la ki sa biso ke et comme on attend moko biso ba oyo kaka tozang a place osomba biloko bato ba magasin ba garder yango pona bango mona mabota na bango na ba connaissance na bango donc biso to profiter to misui la ozomona donc yango na lobaki ke na sara sou video oyo na expliquer yo ona no te sou provision te tia de noto ane nge lobaki et tel sa bolingo nzambe pona biso bana na ye et tel sa bolingo na ye tananga attend que mutu na nazo reproché imuno a moi soana pourquoi tu étais mais nzamba zo ba ke nganza me na lingi atia kaka mais apparemment moi moi sono dira yo kaki na message mais ta la donc eloko na kokai koloba bolingwa nzambe tellement lingi biso mingi ya nga zo tia ke to lobela kama kambo oyo ya liboso ya mwana ya mi balé papa Didier ezala ki vendredi ou tous les 14 veillés les tozo zonga tomatina ndaku les tomatina ndaku to zai kuna ser angel tomatina ndaku ne papa Didier azo mat escalier après bisolia a côté à côté son ndaku ne a ici biso bi boyo kama kam nzamba lobi na le na mat escalier nzamba ici papa Didier ni l'air mat escalier bi anon mat escalier azo yemba na zo mat escalier ne nzamba ibise na lito ya lobi na ye bongisa déjà torche. Bongisa déjà torche. Po, après ba fête, l'air au bando mateskale, faut zana torche po, au talande ou matela. L'air au bando tambo ananzela, faut tambla kana torche. Yangwana bongisa ngo après ba fête, boko zana courante, bongisa déjà torche na yo. Donc, inde papa dida mataki aebi si bito kenzamba lobi, après ba fête, toza suna courante bande kolanga. Ba fête biso moto yebi tozo ke na ba fête ya ba bonane ba Noël awa donc nous ba après fête ya no bonane na ya Noël courant e kozala te wana nzambe mutalobi bande konanga ba ko mbima ba lobi ke to ko sale fort bozanga courante mais nzamba lobi après ba fête courant e kozala te après ba fête bande konanga omoni biso ba oyo bana nzambe tolanda kate oyo gouvernement lobby oyo batu balobi tolanda o nzamba lobby Macron ko le kanae aibisi batuke bo banga te na ibinde na osala po bozanga courant te wana ye mtalobi men nzamba lobby courant e kozala te après ba fête to kozana courant te tozana courant après ba fête bande konanga mukolo na yaka na message na ibisa kabino message wana ba moye utoleka na ibisi bino ke nzamba lobi likambo nge sama na France apeze yango e sama sunde nge sama te me yebisa batu mikolezo ya bozana courante bozana mulili bo se prepare po bokozana courante do nge ba keto somba ba bougie to somba biloko esengeli po courant e kozala te nzamba lobaki na ibisa kibino et les cas qui pas même un mois ne to bandi ko ka makamba ba courant makamba ba gaz mikole uto le ka na isa ka bande ko na sana bango na zo bonde la nzamba ebisinga lobi ka deline lundi ba ko annoncer bino makambo moko boye
bako annoncer bino makambo moko awa na France lundi bako annoncer bino makambo boy a na France bako annoncer bino makambo boy a na France nzamba ebise nga bongo ne na eko ko ebisa pe bande ko toza kana bango ona za na bango na ebisi bango na bibali ebisi bisto banza mabina nga bako annoncer bito mamo na France bande ko nga lundi wana na zela ki makambango na fongo le television ezaki lundi mo le 5 moko na bosenso ezaki le 5 ya mwani so bobeti message ya Macron ya le 5 je crois le 5 na mitse so octobre bien no, na septembre fo ya septembre bien octobre boye le 5 wana nde to ko mona Macron a ko annoncer wana nga tozaki jeudi nde nzamba bina nga lundi ba ko annoncer bino makambo moko boye boko mona yango ba ko annoncer yango bo mona na television nde le nga na fongoli TV ne na susungi oh le lundi tozaki ko zela na bande ko nyo toza na ba eh hey, lundi ba ko lo banini nzamba ba ko annoncer bizo ba ko lo banini nga lundi nde après na ko mona eh hey, nzambi na mbe bozo ko empêcher ezo ko deranger nga pardon ezo kwa deranje nga makasi, ezo deranje nga makasi. Nde Macron a eko annonce, message na yo wana ya le 5, je kwa septembre to octobre, so na bosente, nde a eko annonce, makambu nga na tepe televizyon nga, oh, leo le lendi ango, nzamba baki a kwa annonce, bako annonce pso ilo mo, natala boye Macron a zo koloba, azala ki en direk a zo loba, nde, na yoki ye aloba ki makamu o biso toko yuko zwana, aloba ki anonsa ki mesaj ya sobriyete. So beti kaka mesaj ya Macron ya sobriyete o monango. Alobi na batuke to sala sobriyete. Dok yenge loba ke to balobi ke alobi ke foto tia chauffage na 19 degre. Normalman na bandaku po toza na klima ya kitoko na bandaku toza na 22 degre. Toza na 22 degre na bandaku bino mo boyebi toza ba 22 nde toza akabien. Me ya lobi ke to tia 19 po to ekonomise. To bate la courant. Po wana so to bate liango amoni ke nenge ekende bien bako kata biso courant te. Alobi so ki kaka eke eke ibien te bo sali yango te bo tosi sobriyete te bwana ekoma na system ya kupi ya courant na banda kokata bino courant bokoma na system ya delestage bokoma na system ya delestage donc bakati awa bapesi bato bakati awa bapesi bato nde to yokaka na Kinshasa to ibi ambiso nsu oyo to uta Kinshasa do to koma na system wana ndenge Macron alobaki nde yangwana toza siko na system wana doki enge lo bakaka nzambe aye baki ke Macron nenga kwa annonce bongo soki toza bana mayele to comprendre ke suka suka akoya na eka koloba ke na tenga kibino sobriété bo to cité bozo fongola chauffage makasi bozo pesa ba minda bozo tika tika ba minda kopela yango to komi na system ya délestage ozomona donc système de délestage on a bandé konanga boye ba yango ba ko ebisa biso to komi na système de délestage mais délestage wana ekoto samate nzamba ebisi papa dide na après ba fête to za na courante to luka ba toche ya kotambo yango siko ilo na ina lobake ba ko ebisa biso ke délestage to bando pesa no tambo to 4 4 courant 4 4 par jour ne bandel bako bandango mais suka pe omona une semaine boza mino na courante et yeka mbala moko pa ekate na susu tipe to komi ko kende kaka to komi pe bato oyo e mo courant ali e moko ezate ti suka nango omona pena ke te to zala cannabis na courant te de tozo kende ozo mona avant na continuer pour na bo santé soki nga lelo na bisi bino ke na bisi mutu o nyo o lelo oyisi mtu ke ah nini wana opeso wana pre ba fete. Li kambo wana osala pre ba fete. Do nge lo ba ke. Donki na Desembre oyo probleme ko zala nan ote. Me apre ba fete nde probleme ko zala. Donki apre ba fete yane za janvye, fevriye, mars. Donk apre ba fete. So ke kom na avril. Eza so apre ba fete te. Donk apre ba fete za amingi janvye. Apre ba fete nge lo ba janvye. Après ba fête pia ke zalaka après ba fête biloko eta ete kama bien te après ba fête de ngwe ba janvier février ngwe ba janvier février boye bi mam na zoloba
Donc après ba fête et ça ba janvier février sous ka mars. Donc tozo il to tient na mutuna biso ke après ba fête to za na courant. Donc janvier février ou mars to za de na ba courant. Donc il y a ngoka na ngena loba pour na makambo wana do nzambe azwa lokumu pour azo ko prévenir biso bana nae en avance. Sikoyo mukolo oyo na landa ki makambo ya sobriété wana. Et puis na landa ki message mon bato Suisse ba pesa ki na Suisse kuna ba loba ki yango na gouvernement na bango ba loba ki ke babanda ko pesa bango courant ba sa système de délestage à partir ya février wana na Suisse ba loba ki on à partir ya février mars ba sa système de délestage ba ndo pesa bato 4 na courant na journée ba pesi 4 na journée tam susu pe 4 na pourquoi 4 na temps soit ti boko 4 na pourquoi 4 na tonga pour bosa maramnyo so esengeli nde baloba ki on a Suisse le na yokaka message wana nde sika na ki ko raisonner ke il faut to somba oyo na ko raisonner il faut to somba oyo ezanini babenga ngo chargeur de pile et chargeur à pile so tien na courant boye ezo charger pile bomonya ngwa so tien na courant e ko charger pile ana deline te zo toluba makambo ko pesa to mayele. Natan oto komi bande konanga na makambo ezo ya bana mayele bazoluka luka nini na kosa nini na kosa nini na kosala bazoluka tozoluka luka ozo mona surtout ba mama po bino nde batu po tonga anda c'est ça yangoyo o charger de pili donc o tie ba pili so saleli et sili nango o eza de pili ekote ezo ka AA na AA 3 fois donc AA 3 fois ezalo kwa ba pili amike na awana eza lokola ba pili oyo ya moyenne. Donc nde na ko raisonné fo somba oyo. Nana témoignage nango na somba ka liboso moko na za na wane ko taka de pili. Na somba on a marché za ki tellement moins cher na somba ki on a marché eza ki moins cher. Ne na na nda kuna ndo comprendre on tenga a fa ko somba ka ba oyo ya boye on a comprendre on tena tiango wana na bilobi na ozong sang po mtanga ba ki so mon moyenne ya ozong sang bilobi na ozong sang. Bande ko na tie wana na lala na zo mona ezo sala ta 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 pa et pe limba moko vert très bien de l'air était très bien na mamoko babi eza bien ko zo ngsa ngote do nzambe alinga ki ke nazala nango ne bo monique na sombi lisu oyo o lisusu e kota 4 pin de nazo ko lo bana mino bande ko bo somba yango bande ko msu bo lo bana nga mama de nini yo somba ka poza na mbongo biso toza na mbongo te tozula wapi so za na mbongo te kende ko bondela sala jene priye nzambe na na mbongo te sala miracle na zo mbongo pona sala provision so ki pe nzamba pe sote yo bondela yo ko mona miracle ko leka biso yo pe nzamba ko kiti sela ba bilo ko kiti sela na zo ebisa o ko za na ngote me so ko za na na mbongo po ko somba pe ba bilo ko ezo luka mbongo ebelete nzamba pe si biso ta so to zo se manje kuta ba ki ndie to nto ko sa inane banda to bandi ko sa ba provision banda to lobela mamba provision mukola liboso ngai mama deli na lobana bato mamba ba provision to tia ba provision je crois inane ko enge koka tala tanza mba pesi biso ti lelo crise alimentaire nene yekate me yo za la kana mbongo te so za na mbongo te somba kaka so za na bana oza na mbongo te somba ka eso ozangi ata mbongo a 5 sac ya loso ozangi mbongo a 5 sac ya loso te somba loso somba rechoa gazi na gazi nzamba ko multiplier gazi na ona recho na wana na loso na wana bana bali aka loso le nyoso osai bango miliki ya loso pesi bango ba meli osai bango loso ya mafuta so mina mafuta na tomate bale bana ba omona ba loso ko moko malokwa misuni loso ko moko malokola legume e ko na forme nyoso na kata minongo na bango baza na posa bilo msute ponda mbaza capable zomon so yo zo zelo sa ka ba projo bilo ka mine mine no koksa nyonso te salaka o esengeli somba o ka keza nécessaire so za na balkon somba makala e sunga yo mais c'est mieux de so to sombi ba gresho lo ya gaz na ya ba na ba, ba bouteille ya gaz c'est mieux yango zomon po makala na ndaku batine nga video moko batu ba kufi po ba pese makala na ndaku babi makala mboko eza biete po na pesa na ndako photo pesa ngo na balkon so sombi makala ko pesa na ndako te so ko pesa na ndako nao problème te mais après ko sale na ngo biele ozo sale on fo o arrêt ndako o izala ya ko funga ma ba fenêtre bani mais c'est mieux bato ba balkon de bato ba balkon po na makala
ozomona biso to raisonner kunga na raisonner makale ba to rota ngo to chauffer ndaku mele na eta la vidéo na sika na iko mona nzamba za malamu donc malgré dommage ya bato wana bakufa ki mama na mwana na Belgique basaki babeki na ndaku nde ebomi bango bakuti baona tomba la mukite nde basalo to ti ba monike makala wana nde mute esalaki o babeki basaki makala ndenge pelaki na ndaku nde ebomi bango eza nani radiation esalaki na kati ya ndaku nde esike bomaki bango donc biso to keba to pe nzambe pa kotika biso na niveau na te ata soki to yebaki te to yeba kite ke bo makato ngeto pesa makala to ngeto kufate to ngeto pesa makala nda to ngeto kosa to kufate me lokwa si to yebi yango a to sala ni mikwele kina obonde ya nzamba ole kisamba saka makala ngana bito somba basaka makala to saka somba basaka makala et puis na iko kompre ke langage ya nzambe nga ke lobake to keba na makala na ndaku na biso do nzamba sunga biso to somba ba ba recho ya ya gaz po na tali sali ba recherche recho wana ya gaz wana bitani wana eza po na ndaku eza basela ngo na ndaku donc eza na probleme te omona ya na probleme te mais leur ozolambela pe na recho ngo fongola na fenetre po na nino po na ke nini e esala nini e bima donc c'est ça nde eloko na ina loba po na oyo to somba yango eza vraiment très important e ko sunga biso na tani ni po ndenga nazo comprendre na maila ki bomoto na nde makamba ngo zo kende la courer ko kata na kamba mote pou to zangi courant te ba me mabiso na système ya délestage au moni na moment o si to zan système à sobriété yo so zo ye ba mote to zan na système à sobriété ba lo bien to pe za ba minda makasi te et puis chauffage to te ango kaka 19 degrés sobriété yango ba obenga yango na soko remarquer na banda kuna biso tande ba pc la biso ba chauffage boy on dit ba te ke to régler yango do ba pc na bango central mais yo régler na 19 degrés mako ba ki so to sali yango tende to ko ma système ya délestage donc oye ke sunga biso le to ko ma système ya délestage le to ko ma délestage le to ko ma système ya délestage oye ke sunga biso po soki courant ezongi kaka ozo mwana soki kure zongi yo kaka nde ozwi ba telefone otiti na ba prise blo onyonso otiti na ba prise ozwi ba pili wapi yango bolimbisi eza na zwa bozwi oyo nalakisa bino likambo baminda oyo baminda oyo ba oyo tobeta yango na ba mire si nalakisa yango ekotaa ba pili ya ba aa 3 fois wana 3a ekota 3A soko 3A wana soko osalelaki yango deja awa opelisaki deja yango awa ale lere ekosila bapili oyo esili kobwaka te kobwaka te bapili nyonso te bapili kaka oyo bakomaka chargeable bakoma yango rechargeable je kwa bakoma bapili yango rechargeable na bapili wana au moins ba aaa wana bakomaka rechargeable soki bakomi rechargeable yango wana nde okosomba mpona osalela awa biso tosala tosombe na bapili mosusu diracel eza mpe probleme tosombi diracel mais somba mpe bapili oyo bachargeaka osombi bapili oyo bachargeaka osombi na eloko na oyo ya kocharge bapili oyo bachargeaka eza tellement cher eza combien eza cher mais soki osombi yango oyo bakoma soki valta boyi bilo mwa bongo osombi yango ale osombi oyo siko chargeur oyo nga nasombi oyo eza nango chargeur universel ekocharge bapili nyonso oyo bachargeaka donc otie bapili wana a oyo bachargeaka soki esili pili yango baloba nini edécharge minda ezopela su te kobwaka pili wana te pili wana babwakaka yango te ozwi yango otie quelque part le kaka okotisi deja awa bapili yango okoti ekotaka 4 pili oyo ekotaka 3 pili ekotaka 3 pili oyo mosusu otie na bachambre totie ti yango partout otie na salle de bain otie na bachambre otie tie partout nde kaka tolobaki nalingi te makambo osi naloba nazongela mais naozongela oyo po lokwa toolobela likambo oyo akojoue mingi na oyo donc lere otie bapili wana oyo ya chargeable wana chargeable otie yango ozopetisa na salon otie moko na salon oyo otie moko na salon moko moko na bachambre so oza na 4 chambre otie nyonso na bachambre moko moko et puis otie na wapi susu otie na babenga yango nini otie na
nani na na sa de bain au Seigneur Sunganga pardon ôté na sa de bain ôté na toilette ôté na couloir na cuisine makam nyonso partout kaka soza na bana mike na lobaki tiango na terre au mwana akopelisa surtout na sa de bain au mwana ko kota apelisa ko tia likolo te soza na bana mike te ko tia no na likolo na terre au bino bo ba miko bo ko pelisa soza mwana mke tiango place au ba pelisa aminda place au ba pelisa aminda nde esika okotia ngo pembeni po ezalo kwa mwana e apelisi mwinda akoti na pièce wana nzamba ko ekosunga vraiment ale siko oye ekokufa so moni oye zo pela soute se ke pin na ngwesili zo pili wana te ngo pembeni lokola pili ngo ba chargeaka soki kure zongi kaka de lesage ba pese so ta 2 heures du temps otie yango otie ozu yango otie na na prise e chargé nino yango e chargé eloko yango e chargé ba pile yango e chargé ba pile yango na si bo comprendre mam na lobi pona oyo hein donc e sunga biso bongo et puis elo msusu na lina la xabino ezali minda moko boyo wapi yango minda ne e da pona otange la bible tamsu okosa la pe torche bon ata torche ata minda wana okosala ngo et puis so somba torche oyo ekota ba pili oyo oyo ekota ba pili oyo po esunga yo na temps ya ko charger ninyo ya ko charger ninyo wana do so ikaka kure zongi ozimba mo ba telephone na bino botie na ba charge bozimba mo ba telephone botie na ba charge po courant ezongi bo comprendre boso mbape ba telephone auto zaka na ngokala yango oyo boso mbape ba telephone o amike boye po yango ko sa pe soko charger na yango etondi na charge soko charger na yango etondi ekoki ko kota yo ata ninyo ekoki ko soko charger na o telephone oyo oyo na ola xabino eko sa la ta intermen l'essentiel ka o lobaka allo allo et puis eko sunga pe na torche hein? Et ça peut être torche pour nous tanger la paix Bible. En tout cas, et que nous avons malé, malé, mais vous, mais la ravouement, vous avez un peu de charge, vous avez ton 100%. Hein? En tout cas, vous avez une application, vous avez une unité, vous avez peut-être 3 jours de charge, il y a un téléphone, vous avez une torche, vous avez un peu de quand même, pour nous tanger la Bible, pour nous tanger la Bible, en tout cas, vous avez un peu de temps, vous avez un téléphone, vous avez un peu de temps, vous avez bo charger yango lika mobile bo ta lika mobile awa e ko sunga biso po on ne sait jamais na makambo to ke nango bo ta téléphone na lika mobile po eza international e ko sunga makasi to leki wana do ba torche pe to somba mingi ba torche o e ko ta ba pili po to banda ko charger ba pili na biso to leki na wana to e na oyo to na bougie bolimbisi ba bougie oyo elo nina ina loba malgré toza na ba oyo malgré toza na ba oyo mais bande ko langa to somba pe ba bougie za très très nécessaire makasi po na nini oyo azo sa la pili bougie malgré osa la ne pili te mais bougie oyo so pelisi yango et ça la 13 heures du temps bougie oyo so pelisi yango et ça la 13 heures du temps 13 heures du temps bougie oyo so pelisi yango eza mie nde na comprendre eza mie ko luka ko le ka ba bougie oyo nazaki na ngo awa naza mwa blo na ola kisabino awa buza na luka bana mayele bana delin television bazo comprendre mambo na olo bape ekosunga ekosunga batu dona ina ngo te do bomoni ba bougie o milayi wana to yebi yango na préféré oyo po oyo soki epeli o nyonso esili ekomi mayi apre ezopelaka ati mayi wana ekosila do ekozwa yo et ça là yo 13 heures du temps na pays ça qui on a calculé et puis na tia ki mungwa ana kati so tepe mungwa wumi sa pe bougie hein mungwa wa mineno tete mungwa ana kati et ça pe bougie et wumi la ope mwa ndambu si ko bougie o ndenge za boye eza bien pour na biso po l'air bo fandi na bino na pièce monde na salon bo fandi na bino na pièce mon na salon bozui bougie oyo bo pelisi bozui bougie oyo bo pelisi le bo fande mino na salon bo pelisi bougie oso bo fandi na pièce na o pelisi bougie oyo kotika na ominda boyo a opela te bande konanga
kotika minda oya opelate mwinda o ezakaka ozopelisa ngo place oyo koti to na na toilette opelisi mwinda o le ozo bima obomi yango me bougie place o bofandi so bofandi na salon bopelisa no bougie oyo po esa no mo éclairage lokola moi abajo ozo mona bopelisi yango bongo. So boza na pose éclairage za makasi wana ba minda moko boy oyo tolobaki wana ba teka kango na Carrefour za 20 euros ekota apile lia kapile bele ou bien minda mususu oyo ba panneau solaire toza na confiance na ngote po ba moya malonga ezate ba moya malonga ekozala te toza na ba moite panneau solaire na meki yango biloko panneau solaire ezo sala kaka soki éclairage oya moyo ezali moyo wana ezo bete éclairage bien télévision boye ou bien télévision soka zo pese éclairage ezo charger pe panneau solaire e kamsinga soki ma éclairage à télévision ezo beta na panneau solaire ezo charger te panneau solaire ou bien et éclairage ya libanda il faut pendre za libanda pe libanda ngo eza vraiment éclairage o ezo sala penda éclairage makasi nde ya ngwana mais to za na on pe ani te meba o pe surtout so za na balcon na yo ekota ka moins éclairage ya libanda o bando bimsa ni biloko a panneau solaire ou biloko eza na na nino o ezo sala na nini solaire solaire wana o banda ko bimsa ngo libanda po ezo a ka même mo nini ya libanda. Donc yango moni foko sala bougie po eloko wana ezwa ki moyi e charge boko sala pe bo pou e katimba mo charge na ngwesili mais bougie zo yiba ke a bougie si tika na pelisa msu monde ti oyo boye pake nango ngasko na sombi pe oyo ya mike o fo somba pe ya mike oyo ya mike oso pelisa ngwe zo sala ba koma e sala plus ou moins 6 heures du temps yango ya mike oyo zo sala 6 heures du temps eza na sombi yango eza 70 euros na kati eza 70 euros na kati yonga 70 euros eza 6 euros fwe yala 6 euros eza 75 eza 75 na kati awa 75 euros na kati eza 6 heures du temps na bougie moko donc iso ki bofandi opeli si bougie ona piesi o bofandi. Donc, moko ezo ta msu butu moko na 6 heures du temps sur bopé, c'est qu'on peut être 18 heures, mouli le koti bopé, si 18 heures, 19 heures, 20 heures, 21 heures, 22 heures, si boko ma 23 heures, si bo lala ki na mino bobo miango. Ozo mona, soko zana bana, foko luka kosomba, e loko mo ba meme la rapé ba bougie pour na ko protéger ba dega. Ozo mona ko protéger ba dega, donc boko za ta msu le bo lali, boke lala, ozo bougie wana, opeli si ango tike on a couloir, pour ndako za penda mouli le maka. Cité pour moni air moko ba mouli les soi bana ba mesan ko la na mouli le problème te mais so ba mesan mouli te air moko o tiengo na katikati ya couloir au fond ba porte ya chambre pour éclairage moi mouke quand même et ko za la mouli le za ya makasi makasi te na ndaku donc o déjà ndenge za boy et ko se ko sa la pe mouta ta 3 mois so zo pe sa moko moko na pièce o bozo fanda bino nyo so bo fandi na pièce moko bo fandi na pièce moko bo pelisi oyo et ça bino biele bo kende ko lala boza na ba oyo opelisi batu bazui position ale bobomi na bino ango bobomi na bino ango okocha ta msu pe pembeni ya ya mtu ambetu msusu pembeni le bozo kota olaksi laksi bana na laksa ka batoshi wa mike po botia bana ta na na singa bo ya lati ango na singa bo ya lati ango batoshi wana tuka wana ekosunga pona kosukisa na ina lakisa susu oyo oyo buyote yango buyote oyo bolimbisi makambo nzamba osunga na ebiso yango buyote yango oyo ko osomba ngo basi baba mama deli wana eziki saka wana eziki saka bokolo babongo wi eziki saka soki osaleli yango malamu te ekoziki sa poka mtu na moni te nasomba moko eza na elamba nango foko luka osomba mingi o eza na elamba na o bandeko na nga foko luka kosomba bolimbisi na otya makele na ebikute sans le savoir ok oyo buyoti bosomba yango somba o eza na elamba na kosomba o eza boye te o nde eza boye na olukela ngo elamba na olatisa ngo po eza na elamba te na kati na olukela ngo elamba na olatisa ngo olatisa ngo elamba nango eza bien ekosunga ni ndenge nini omoni place bana balalaka na boye bana baolata bilamba mpona malili
au chauffage et qu'aux alaté. Nandim peut-être qu'au sommet chauffage à pétrole, hein? Nandimité. Donc, chauffage et gâté, zaka bilamba batou barolata. Ozui oyo, ote nini. Ozui oyo, ote ma moto kande bacha katoebi. Ote angona se ya kwete avant batou balala. Avant bana balala, ozui ango oke kote na se ya kwete wana. Le bana bako lala, okote ango ata na se pembe ni wansu malili ya makazi. Mais ce sont tes bons chauffeurs, bango balali na bango titango malili ezalate. Malili ezalate o tie bwana o kanyon kaka bien nzambe pa ko batela so o kanyon o bien te ba ange ba kangelo ngo bien po nzamba o tika teke e fungwa ma ezik sabana de foko tsaka bongo soit ti so zo banga o tie yango le bana ba linga avant bana balala o tia ngata une heure de temps en avance ou bien 30 minutes ka en avance o tia ngwana e ko chauffer place wana. Allez, les bana ba ya kota na kweti o longoli yango ba kota ba za na moto ba olala bien ti tongo ba yo kamalilite yangwana yo moko pe o te place o kolala o te yangwana o kolala no pe na sa kweti so malile za makasi olali no mpanjo tiango pe wana e ko sunga yo pe kaka na nango o siko na yako mona na monya pe mbali boso na mona na action oyo yango mon kaka yango yo. Na somba ki on vraiment ki toko na sepe nango botala ngo na dessin onde mo amoso a kanyon na nzoto nae bomo na dessin a kanyon boy mo amoso na dessin bacha simbia on boy a simbia on boy a simbia on boy ozomona a simbia on boy na dessin ona do oyo peza bien si tout so za na malili oyo ki nga ba funa sa la oyo. So yu pa o latino bilamba malili ozo mwa ka malili makasi. Mkwa na ebite so izaki fievre na zo lenga malili mwona kati penza. Na oyu ka malili makasi nde ba pesi nga kaka nini buyoti ba teni nga maya moto. Le na zo nka na fandia ona memia ono kwa bebe boy. Na oki mba mwko ikoti nga moto na oki mba mwonzo tefunga mi na oki bie na yuko longo lango. So mwona doki yangoyo ona sepeni na ngota nde eza mulai. Bumoni eza mulai eh. Do soko zi yango, o lali na o bandeko nanga, o te ma moto awa, malili wa makasi. O koti no na sa kwete o lali na o na yango, o kabwani na malili. O kabwani na malili. Siko yo, elamba o yo, so mwonyo yango te ma moto, eko zo kange lamba, o moto zo salo makasi, sale lango elamba, po elamba o yo, eza vrema, kilo makasi te, o sale yon mwibi lamba triko, batisi wa triko wana, o koti si yango, lati si yango, okoti sango tongi tongi sale lango elamba o eke sala moto ezala muke moto wana muke eko sala pe mai o ezana moto e wumela kosi la moto et puis okola nango banda butu ti tongo mwa moto wana muke muke kana ozolali na ona ngo wana obi ko fanda na boeka ko finiki yango eko sala o bien oyo somba yango so boza 4 nanda osomba ta 4 po babanda ko wele lango bwando sale lango batuna ndaku yango yo yango pe kake yaki boye. So fongo leonde esali nini wa mulai mulai o bate singa o na ebite singa o so ki ya nini na ebite singa o so ba se loni na ebite na dessin so bate singa oni no na ebite singa o so eza ya nini o bate awa e ko servi na nini singa ba singo bon na ebite bo de tout de façon to to zaka na besoin de ya oyo nzambe asunga biso ni suna ngana la xabino. Yango yo oyo boso mapeka thermomètre omoni okozwa oyo oke kota na mbetu eskaba na balala ki ezu moto ozu pe thermomètre pe ko tia wana thermomètre oui thermomètre ozu ope ote ekolakisa yo klima nini eza na kati wana. So deje komi deja ba 19 degrés c'est bon. Olongo liango oketsa suna mbetu msusu. Pona 19 degrés deje za kitoko, muta olala bien. Nde tibwe toza 22 degrés na ndako. Awa, mako lingi ba 22 degrés te. Alingi toza la na 19 degrés. Bo mwone, eleksi 22. Dona zana 22 degrés awa, eza bien, eza importan si makasite me. Eza ka bien poto ye ba ba degré ni toza na ona malili wana. Ozo mwone me, eya pe an importan si makasite. Nasu mion 4 euros. 4 euros thermomètre ya ndako. Eza thermomètre ya nzoto te, me ya ndako. Ezo la kisa klima otoza nango na ndako. Donc, esa la bien, oye bake soki
place bana baola lo tali de gamali luana oketia maya moto kuna do yangwane ko senga vraiment ba bouteille à gaz il faut ko bakisa so somba ki moko somba tami balé po ba oyo ekolia gaz mai kuto so ko mai ka oyo bando tia wana yango bando zongisa suka na nzungu echauffer lisusu otie lisusu lobile olinga ko chauffer mai wana kaka ozongisusu na nzungu ochauffer otie lisusu e dine obakisi donc to bando sela ka mai moko ne zate ko bwa ki mai yango aloseli mai msusu te donc ezande wana mai wana ko banda ko chauffer donc nake na suka na suka na olaksabino et loko nina na olaksabino na ina ngo awate nazana ngo wana na olaksatamba sima soto lobeti subi loko mba je ba livre o ya ba je wana et komi ta vraiment l'air e ko zala te ba koyan te ba charge si na biso ndeka e koma lelo mutu na mutu na kwen na ye mwana kuna na telephone papa na telephone papa na ordinateur, mama na laptop, moi na kuna, mtu na mtu lelo, tonito koma tan ya ensemble na fami, donc ufandi na ba na fami, bo bete bomba histoire, leo bande koko la makamye, bande koko leka, oya bien, bana ba iba kutu na biso, to komi na tan to profite, to ye bisa ba na kutu na biso. Nde ezana tan o pe boza na partage na Bible, boza na ba na partage, ezana tan pe o yo ke boza te banda tongo bo lamga ki partage na partage te, mais boza na tan msou bobeti ba je, ba gem, foko somba yango, faina la kse bino livwa mou na somba ki ezana na diferan sot ya ba je na kat yon an touka bo lingango, eza bien ekoti na aksyon. Na mouna kyo na magazin mou eza ki tro chè, mais na sou ekoti na sou na 2 euros et quelques, mais ça quand même na mon budget malgré ça mon ma caste mais et ko sunga vraiment binopé pour na budget surtout ko to ko zo on peut au salaire on peut ba photocopie même je wana kaka au salaire on photo ba photocopie comme ça bokaboli mutu na mutazu a ju o kuna zo sabota la na na ko zo na ezaka ba idée na pesa bino ba game ba jet de 6 wana de bozo beta beta on na na bana ezaku to tempé o to ko za ensemble pour courir za na ngote téléphone ba décharger donc c'est ça au kana ngena lo bana bino ya ngwana na video oyo nzambi azana moko na moko na bino obola na video oyo bo tosa makambu oza serie eza serie makasi ya ngwana na tele bino video oyo to suki na biso ana tele bino audio ya se na biso pasa patience makambu o nzamba talisa ki evoma o na tele bino wana o suko na lingala Bouze yana tse la bino ango, ila vwama moutou ya to yo kan. Eza sunga mama patience, na nisepela ki kotinde lo video pou na makambo yo, nzamba tali sa ki nga dimanche oyo, yale 13 novembre 2020 awa, konsena makambo ya ba provision, konsena krizi ya et alimentation réseau ya liboso awa tamba tali sakinga na monaki na zaki na kata déjà ya za ya marché parce que ça va tout être kabilo ko lia après na ko mona yo pe ozo le kana marchand o zaki yo na moi simo ko boy yo zaki ko sima ke lote moi soni mutu maki sachet sachant vous avez pe na ba blo na kata na ba pondu ni na monaki na kata. Après tant de coups de bandit qu'au sol, tu es maintenant qu'au sol, et bonni, on a bien quand on est à la carte au sol. Après, on est bien après ça, c'est autre ça la vidéo, hein. Dès la zaboule, dans autre ça la vidéo. Vidéo est bloquée à Colia, caca, maman bloquée à Colia, on est autre que le bien à carte, la vidéo dans autre ça là. Mais, dès la autre ça la vidéo, on a. La lebe li batou, la lebe ka, on a lebe li banka, l'icolo, caca. Mais il y a un bon belé l'autre. Na bombe le côté au moins makambo na lobaki lobaki pour makambo ba oh toka ki ba ba provision ba makambo zinga e ya la kata mboke salema et salema kala mingi te et c'est makala mingi te wa yuna bombe le côté na yuso mina vete na bombe le côté le 29 awa et salema ngana ma mona surtout ki na bit ah le 29 awa zo sa bien et zo salema yuna bombe le côté bango na lobi na bango kaka na bango kaka likoliko mais yo na ko bombele le côté ya mon moni na epi so peza vérité nyonso ke
ma cambouna se tourne, yoka qui yoka qui est dans le bac, le bac, ma provision, un an, se tourne, y a ma cambouja dans mon client, et salema, kalami, tel 29 ans. Bah la moko n'a zaki paniqué, ma casse, on a vu ce qu'il faut vraiment appeler à renforcer déjà provision. Tout ça sous ma provision, sous ma casse. Mon quête la monnaie mobile n'anga. Ma mon abeille mobile n'anga. Papa yaka maman de l'île, maman de Yomoko Lobana yé. Yomoko Lobana yé, mon Lobana m'a connu mon ami yoke là, ma camoué à provision. Après, il se mobile n'anga, peka ma maman provision, pour se péro yé bisaye. Après, mobile n'anga bisava, n'a yé n'a qui a se dépêché là, qui ne vous a connu mon zako la babylon à couler, peka ma provision, kakara zoango, pour ami ma on en d'accord, ma bisava. Problème c'est que nous non parce que nous avons un maman Delina a qui a tiré ce qu'elle continue que son là après on a le but ah maman Delina bon mais bâton puis là nous voici qui bon bien terre au monté bah comme tout n'a pas question belle bah qu'on a la peine bah ignorance mon souci tant mieux au colo bah n'a pas encore atteint un chiffre de caca comme ils ont le 29 au tiki casse 9 fois au lieu de bah on a considéré qu'à de caca le bah n'a pas encore un chiffre de caca. Pour, et ça la pega ka bien, bah se préparer déjà. Pour ce que tiki bon rabon mouna ke, et ça la bien, te vous manazé, mana souci ma casse pour nabato, bah y'a qui vérité teke, ma kamboza de la pemene zolinge salema, ou bazaki na ignorance. Y'a ah ça va, vous avez mana raison. Ou avez mana raison, y'a souza plein idée à ma lame, non, que le banaba on a chiffre de, d'abia le baba on chiffre, d'abia au sein, vous avez mana raison, non, c'est un chiffre de. Après la moni, au képe. Ok, quand les gens marché, on a aussi isolé, on peut fou la bataille, on a eu un peu de la bataille, on a eu un peu de la bataille concernant le chiffre D. Et après, c'est pour les panzani, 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 sucre, on va combien chiffre D, chiffre D, chiffre D, chiffre D, et panzani, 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 sucre, on a battu belé, chiffre D. Après, on a eu un peu de la bataille, on a eu un peu de la bataille, on a eu un peu de la Dans le but d'avoir un chiffre de vraiment dans le but d'avoir déjà. Nabi a aussi dit bien pensé. Aussi, bien pensé pour un chiffre de, aussi, bien ma casse. Après, des gens qui ont été sous la place. Donc, on a compris que Nzambe a eu la moussabisse pour la provision. Au banabiso, que tant qu'il faut que tu aies ma provision, et si, comment gérer-je? Tout ça, ce sont des mingités à cause de la peine que tu as la provision. Il faut que tu aies ça. Tu as déjà la provision. Tu as un peu de temps pour que tu aies un peu de temps. Tu as un peu de temps pour que tu aies un peu de temps. Et comme déjà Pembe. Et comme déjà Pembe, tu as un peu de temps. Il y a un moni à l'obin à biso bongo. Oui, tu as une image. Tu as une image à maman Deline. Mais il y a l'obin à biso qui est. Nzambe a salaka li kambute sans qu'il a prévenu à l'obana bananaï. Nous surtout à salaka va salaka l'obana bananaï. A salaka li kambute sans qu'on l'obana va serviteur, n'est pas prophète. Bon, on dit Bible le bi. Il y a un moment à Katatan, on a Katumba Sodome et Gomor. Bah, l'obana Bible le bi, la personne qui était Abraham, à Fand, à moni trois personnes, bah, on est quand on a Katabon, Nzambe a salaki. Ndé à l'obina et Katan, est-ce que vous pouvez me la vraiment, la roue va me la vina l'autre pinza. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de ba paye ba ignora ba koti kabo me ba oya ye banana ye ana posa bazala na ignorance te yamba bike ba oya ye banana ye akobombela bango le kote donc eza mama de lin te za nzambe ye moko seigneur ye moko muntu ki ko swa nanga mazu image ya mama de lin ki se em supe ba tes mama de lin azaki ye moko te azaki na mona sim supe meni wa mema ki sa ki sache la provision peut-être moi sona de zo représenter mama de lin o mama de lin muntu azo représenter ne nzambe pour moi sona azaki na sache na ye alba ki ni alando ba pe le kote na ndenge to siko zo to sisi on est au sol, on est aussi salba qui est le côté, à ce qu'il y a un paquet de naïk, à ce qu'il y a ma provision, à ce qu'il y a ma provision. Il y a un bilouk. Il y a un monde qui est là, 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 qui est là. Oh, nous sommes tous les mois dans Nzambe na mokili na touro. Nzambe a besoin de sa vérité. Aïe, bango ke, a tia provision. A koki sa oye zangi,
po liboso akala mingi ta makambu ezoya na mboka pe ba provision ekozala te yango moni azoba chiffre de soto tali chiffre de eza ni ekobani chiffre de eza division chiffre de eza changement donc ayo bana bizi yango ba de ko system ming concernant chiffre de alobi pa system ming pe ba test mama de la ki a elobi pe epanzani donc azan na posta mokili mobi me yeba bana nzambe sto ba ke liboso changement zo kota mokili zo kota zo ko zo bouleversement moko be makambo bele ko changer et ko kuma biloko ko neto ndoko zo na facilité et ko za su facilité et ko za su facilité ko ma pa il y a un moni albani qui est comme ça chiffre de chiffre de revue ça va dans un même bain d'un que changement et qu'on a division makambo zel bosa changement qu'on a la bongoane qu'on a la voix c'est ça la nigala makambo bongoana voilà c'est ça le mot makambo bongoana ni bosa makambo bongoana makambo aux assauts n'est pas besoin de la posa il y a ni pas ok maman aux yeux pas la facilité ou à la posa si que la facilité non changement zel bosa bongoane qu'on a la bosa qui makambo n'a plus qu'on ça la passe pour tous les gens. Et moi, je veux insister que tout ça va provision. Ce qu'on a bataille, c'est que. Si on va soumettre une place à légumes, dès que comment on va pour au moins on va mettre si on a légumes, on a cessé de laisser non, les légumes ils allaient qui a basomba qui est sila qui a ou ils allaient qui est sila donc ils balancent un peu plus à bongo, qui est déjà qui provision ils allaient non, les légumes ils allaient qui est belé mais bah tu vas soumettre les légumes en gros et t'y caler à moko car ils allaient qui sont mingités na marché, les légumes ils allaient qui sont mingités na marché. Bon, on est batali sa kinga. Ce que point natali si, azo tali sa pondu. Pondu, aza, le dit, moko la trop riche. Les a vraiment la richesse, ma casse. Tout ça, tout ça, la pondu, à partir à pondu, tout zoa ka. Jésus. À partir à pondu, tout zoa ka foufou. À partir à pondu, tout zoa manioc. Donc, il y a une option qui est dans tout ça là-bas. Donc, tout ça, c'est une richesse, sinon c'est tout à moindre. Donc, bien, tout ça, c'est une provision. Il y a un moment où il y a un à la qui c'est légumes, oyo, et produisaka, ma cambo est belé. À ce moment-là, on a un pondo, à partir de pondo, on a un manioc. On a un manioc, à partir de pondo, on a un zubiké. Merci. D'autres qui ont expliqué biso en tout cas vidéo pe o alobi kutu mingi eza wana na tira ki bino bolanda yango nzamba za na moko na ba message o bozolanda boye bake après ba fête makambo e changer après ba fête kore kozala te gaz e kozala te d'autres banda vu mususu na ba Europe en tout cas nzamba za na moko na tiki bino kimia na kombo na Yesu Masia. Et ça n'a moko na moko. Amen.